Canal Congo télévision na zela ya journal télévisé le Congo ya Congo to pesibi nombo te bisika bozali kolanda biso bipai na bipai to sako fumula samara biso ya poko alelo na maimatali campagne électorale wapi tata mukonzi ya ekolo mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pe lisusu lokola azali candidat ya Union Sacrée Azwamaki yambo ya nzanga lelo na mboka Aru yambo aya kosisa poka lelo na ngambu ya Engumba isiro mingi peza na etuka ya Owende bilili yango bokozango lobi luzali kuya kasi toti kalakaka na ngambu ya kampa elektoral pona kwa misana binete mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo moko ya bankomu ya Union Sacrée ye azwamaki mikolo mwalelo na mboka noki mingi peza na etuka ya mai ndombe ele katiboni bondi tola nda mwalewa sanko enalobi toko sala nyoso maso soki fona tambo la Congo mobimba na pirogue na avion na helicoptère même na bunda fifo wato pesa sango te biso tout toko vote Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo bola ni gai 100% vous sangai confiance sima na président la biso Tshisekedi bola ni gai numéro na ye ezali numéro boni numéro boni voilà numéro 20 et puis mboula e beta te to sengeli na bavoya ya moko na moko bozolanda parce que bolobi ano tu manya ko gagner hein bato ya simane non pour les amas tomber à vote Mauta va vote moko. Il faut pas voir naie ezala likolo. Wana ezala kibongo mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo na mboka nyoki mingi pezana. Etuka ya mai ndombe wapi azala kosenga na bana ya nyoki bana ibaya bako kakopona candidat numéro 20 mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Kasi toko baka kapona mai matali mapona mi pona ko usala binote ba observateur ya Union Sacrée bango ba yusi ete bako kokali susu kota la maima tali mapona mimikolo Congo Démocratique te kasi bako landila mo na ndenge mususu na boye bapanzi sango lokola Congo babeka komanyola na tina elikambo yango tuna na bolewa sango mikolo mikomi ya kotanga na tina ete mapona mimako wa kosalema awa na kati ya ikolo ya Emery Patrice Lumumba mokolo le 20 décembre 2023 kolandisama na manaka ya bakambi ya Commission Électorale Nationale Indépendante CENI kasi ya pasi ezali tekino lelo tembe ezali nenu na mitu ya baimboka basusu baebite soki mapona miyango makosalema to makosalema te atako bae politike mingi bazomi awa na kati ya nguma mokanzi Kinshasa be basusu na bituka pona kosala kampanye ezala bae bazali kowela ebonga kokamba ikolo Congo Démocratique na bibumi tano mizali koya kino na bakandida conseil communal zokande mikolo mileki mwana mboka Denika Dima mukambi ya Commission Électorale Nationale Indépendante CENI autaki kozwa maloba pona koloba ete bayi politique ba milengele ya solo pambate mapona mi mukolo ya le 20 décembre ekosalema et pa yesusu Denika Dima akendaki musika pona koloba ete moto oyo bayimboka bakopona yende penza moto oyo akobima na boye pona mapona mimango ezali na masanga masusu ya société civile ebele bazwami na tina kotala to kozala lokola ba observateur pona kotala lolenge mapona mimango makoleka awa na kati kolo Congo Démocratique mukolo le 20 décembre zokande uta mukolo malobi loleki bande kotope ba observateur ya Union Européenne bango peza bazwi mukano kuboya kotala lolenge mapona mimango makosali mapamba te bulamatari ya ekolo Congo Démocratique epesi bango nzela te ya kosalela bisaleli na bango tope ba telephone satellitaire na bango kasi pona kuboya oyo bakambi ya ekolo Congo Démocratique baboy pona bango ba yebisi ete bakokupe kosala musala soki ba telephone na bisale limususu penza ezalite kasi epai mususu na maloba ya mulobeli ya bandeko ya Union Européenne bango ba yebisi ete atako bakozala lokwa ba observateur na mapona miango te kasi bazana lolenga mususu akosala na tina kolandela peza na bosembo tope na bokebi nyonso ndenge mapona mima kosalema awa na kati ekolo Congo Démocratique na ngambo ya mbula matari ekolo Congo Démocratique na nzela ya mulobeli ya mbula matari ya yebisi ete mukano oyo bandeko ya Union Européenne bazwi mpona bango mbula matari ekolo Congo Démocratique bandimi yango iyo kasi esengeli mpenza bana ekolo Congo Démocratique bazala na kimia pamba te mokola le 20 décembre mapona mi mpenza makosalema awa na kati ya ekolo ya Emery Patrice Lumumba lokole ya Congo ndakisa ya mbu
Tokoko bakaka na sangrabiso ya poka leloka na maimatali. Mapona mipona kwa msa nabimete mikolo nileki tata kardinal Fridolin Ambongo awutaki koloba ete lenga asali komona mapona mimakoko sale mate pamba te kotala nenge bisale li oyo senye esenge li kosale la na maimatali mapona mimakoko sale ma le 20 décembre eko minamete maloba mango ebimi lisusu na munoko ya ndeko Herman Cohen yepe alubi ete lenga asali komona na katia ekolo Kongo demokratiki mapona mi makoki ko salema le 20 décembre te pamba te kino lelo ezana bisale mitope ba materiel mususu ezomi bongo na ekolo chini pona yango elobelo kola Kongo to ko tika likamango ko leka lokwa mai na mkonga libatate zoka ndebo kolo mwa lelo to sola ke na nzela ya alo alo na ndeko trésor kadima o azali moko ya candidat député national azala ki bongo na alo alo to na nzela ya singa ya Leticia Bilepo Tolanda rapport il y a actualité et puis ils allaient pour fonctionner par rapport il y a ma pone na biso na ba propos où ils allaient pour pesa ba bana mboka motema pasi il y a ndeko Fridolin Ambongo où azalinga nganzambe monene na ngomba ya katoliko et puis de susu na ancien vice ministre Herman Cohen. En fait, biso na Congo, tous allaient pour respecter mibe ko mboka na biso, tous allaient pour respecter ba institution où ezali établi na kati mboka na biso. To yebi ke pona mapona mi na mboka na biso, ezali na institution où ezali compétente ya kobongisa mapona mi wana nde to bengi na kombo ya CENI. CENI apesi biso ba garantie na ye, CENI alaki biso ke mapona mi ezali le 20 décembre motoza na distraction mokote. Yango tant tous allaient koyoka bande ko mibale o tangi Herman Cohen et puis mon mboka Fridolin Ambongo bazako lo bakere report e kozala na ebite soki bango bazako lo ba par rapport ya nini ko tozali komona CENI azali ko sala effort ya ko déployer ba kit électoraux na ba kwenyo so mboka. Ce qui est vrai jusque là ba kwenyo so nanu e comité mais ba certitude ezali que partout machine ko koma partout ba bulletin ko koma et puis ba pronom ezali alors naza ko mona que ba propos o ezako uta na bandeko oyo tangelinga kombo na bango ezali kaka ko engager bango ezali ko engager république ité parce que biso to pesi ndeko Fridolin Ambongo ndingisa te ko bongisela biso ma pronom encore moins vice ministre Herman Cohen, ancien vice-ministre Herman Cohen, Topesi était Ningisa ya kobongisa la biso maponami. Maponami Topesi Ningisa nandeko kadima pour qu'il y a bongisa ilongona équipe na epe na bayimbo kabanso. Je pense que jusque là, ils allaient ba propos, ils allaient qu'honorer na rang ya bato minene ya bongo, baza ko souhaiter toujours mabe na mboka na biso et ça nous sommes vraiment dessus. Wana esala ki bongo mwana mboka trésor kadima o azali moka bankumba lingba politique ke bengami eso kuna na federation ya mo amba katipona kosukisa na maimatali mapona mitika to yopisa na binote bankumba misata mouvement de libération du Congo MLC Daniel Iyeri Jacques Mabaya pe Dudu Mutiri bazali ki sima ya lobby na munga fula mungi penza na mboka ki mwanza na karte 3 maison pona kufungola kampanye elektorale na bango eleka kiboni boni moronzambe abeti lokoli lobilo leki na mabeli akimoiza mission mingi penza na quartier 3 maisons ezalaki opesi mbwa bongo mbwa aboyaki wapi bankumu banene ya mouvement de libération du Congo misato baye bazali bongo ba candidat na pona mima ya kosalema na sans ya zomi ya ibale na kolandisama na manaka ya commission electorale nationale independante CENI bayindisaki quartier yango pona kosolana ba base na bango ya monga fula ezalaki bongo mwana mboka Daniel Iyeli Mulangi ozali bongo candidat député national ya district Lukunga mukamba ya federation ya MLC na Lukunga 3 mwana mboka Jacques Mabaya pe lisusu Dudu Mutiri oyo ozali bongo candidat conseiller communal masolo mabango batambolaki penza malamu wapi bana ya quartier 3 maison batondisamaki na esengo na koyoka bandeko oyo basato pamba te bandeko maloba boye bayoka yango penza kala na boyetola na bango bandeko bayeba sato mwana mboka Daniel Iyeli Jacques Mabaya pe Dudu Mutiri ndeko babeta ki lokole moko pe sima mosusu awa misusu bayebi ngai misusu bayebi ngai te yango wana na preferé yango wana na desida ti na kita awa na bande ya kampagne na nga awa yango momoni ngai lelo awa na baya mpe na mwa masolo mwa moke ya kosolola na bino pona oyo etali biso pona oyo etali mpe kimwenza ese kimwenza kotika ya nsima ese kimwenza kotika ya nsima okutanaki kuna biso basato ça veut dire
na Daniel Yeli comme candidat na députation nationale na Lukunga, Jacques Mabaya comme candidat na provincial na Mongafula et Doudou Montiri pour être le bon candidat conseiller communal na Mongafula. Donc c'est à titre de rappel là, donc national tout ça Daniel Yeli na Lukunga, candidat numéro 864, Jacques Mabaya candidat na Mongafula, députation provinciale numéro 269, Doudou Montiri candidat conseiller communal Mongafula numéro 825. Donc tout travailler sous forme de synergie pour nous permettre à ce que Tokorako Longa va pour nami aux années en cours le 20 décembre en fait c'est le lancement officiel la campagne il y a mon amboka Daniel Yeli au Pinza à Bengisaki Bisokola na Jacques Mabaya ali président le Lukunga 3 comme si on se dit bana il y a le Lukunga 3 et tout sangana ki longo côté ba pour ça il y a ba électeur pour il y a qui moins mission quartier trois maisons et échange tout ça qui na bango tout monde qui Pinza et là qui échange beaucoup et botaki mouma parce que ba lobi ba pour ça na bango ba lobi makanisi na bango au Italie ba député ba iki ba za candidat nino ba c'est ça là on a population donc échange beaucoup aux Israéliens qui nous a échangé à Malunga et à Mutu Yamingi et permettant qu'il puisse na bah qui va y moko na moko comme conseiller communal et bah y va nani azali candidat na provincial et mon amboka est Daniel Yeli qui bongo na Lukunga comme candidat na députation nationale donc c'était un peu le collé à Congo ndakisa ya mbongwana. Nabas Nango Moussousou, Bosengel Koyeba Ete, Bakambia Comité National des Patriotes, Wazalendo, Bazalaki Amasolo, Moukolo Mopos, Weleki na Komi, na Kinshasa, Ilongo na Bapanzi Sango. Nini Basolo la Kitola na Bolaibo Sango, na Olivier Longangu Bikila. Comité National des Patriotes, Wazalendo, Oyo, Ezali Kokambama na Mona Mboka Joseph Zagabe, Ilongo na Mona Mboka Didier Ekabela Litenge, Oya Ebana Penza, Nangando, Nangando na Libongo na Ye, Oaza Libongo Président, Ya Comité National des Patriotes, na Katienguma Mokonze Kinshasa, Basangisa ki ba Panzi Sango, Pose Leki na Komina Kinshasa, Natina Kolimbole na Bango, Tina ya Lisanga ya Bango, Pe nani abengami moyi Wazalendo Penza ya Solo, Pamate Kino Lelo, Baimboka Basu, Sobazomi peza kokoso na tina kombo oyo Wazalendo. Na boye bapanzi sango ba ibazoma kina esika mei batuna ki mituna nyonso bakoy kotuna mpona koyeba bosolo peza nani peza abengami Wazalendo. Bosimba ete na mituna ya bapanzi sango mwana mboka Joseph Zagabe elongo na mwana mboka Didier Ekabela bayanola ki peza na mituna ya bapanzi sango kaka ndenge bilili bizali kolakisa. Na boye tolanda mwana mboka Didier Ekabela Litenge oyo azali bongo president ya Comité National des Patriote Wazalendo awa nakati nguma mokonzi Kinshasa ndege abeta kilo kole pona koloba boyi bitumba ezali kubunda na este ezali ya kongole nyoso esengeli na moko moko na biso moto oyo alingi mabele ya bakoko etika ndenge ezalaki pe kita eko na biso baya koyiba yango koyiba te kumu na ye Muzalendo asenge ya telema role na biso na Kinshasa ezali ya komobilize les ressources pour le patriotisme, basé sur la solidarité, la compassion, la bandeko oyo, basé sur bunda na estekuna, pour être à ta un centimètre en bouc nabiso et quoi que l'on goûte. Tous allés coluka, l'esprit wana patriotisme, bas conduire bas koya, basé sur la colinga bouc nabiso, c'est ça Muzalendo. Muzalendo ali motoyo, alingi école nae, alingi kita école nae et bénéficier na bana mboka. Ye moko mwana mboka Joseph Zagabe oyo azali bongo président ya Comité National des Patriotes Wazalendo asukisa kipona koloba ete mituna mizalaki pe ebele yambo yambo balingaki koyeba eske komite na biso oyo ya Wazalendo ya awa ezali ya solo oyo ezali ko ko sala musala olongobani na ba ebazali na terrain to lobi effectivement biso tozali na ba ebazali na terrain pe tozali ko sala effort pour que ba ebazali wana plus de 200 na ba kupiskil mususu nyoso to sangisango elongo ezala pe moko sima ya mokonzi ya mboka
Félix Antoine Tshisekedi oyo azali muzalendo ya liboso. Tolobeli pe ke toyebi mutu abandaki makambo ya yambo ezalaki mwana mboka Laurent Désiré Kabila asalaki kokufa. Nde alobaki population soki amoni ke kokoso ezali azwa machete lance minduki akimisa banguna ba balingi koya kosakana na mboka na biso. Lokole ya Congo ndakisa ya toko baba sanga na biso ya poka lelo pona komisa na bino ete basali ya BGD ya lufu bakokisi bongo poso mibale bazali kolala libanda na komini ya Gombe wapi baye awa na kati ya mokonzi Kinshasa liboso ya BGD ya pona kosenga makubito pe droit epa ya bakonzi na bango ya BGD ya kasi likambo ya pasi ezali pe ata mokonzi moko azali kotala bango pe tola na bolo basango na Floringa tambola na mokili omona makambo bana mboka baye bozali komona boye bazali basali ya direction générale des douanes et accises DGDA lufu bana mboka oyo basalaka mosala na bango kitoko kasi likambo ya kokamo ya pasi pe mawezali te soki kaka ekomi mpona engagement bazwaka bato mosusu bango batikelaka kaka bongo talatina na pasi na motema bayaki kofanda awa na siège administratif ya DGDA awa na commune ya Gombe wa pepai balekishi poso mibale butu moi balala kakaka awa na mbula na moi kutaka bango awa bakonzi batalaka bango atanali sote bakonzi ya DGDA bakotaka pe babimaka balobaka ata likambo moko te talatina liboso ya kamera na biso bana mboka oyo bapeta kilokole pona koloba boye toye awa pona kolebandike dwa na biso ya engagement depuis to bande ko sala musala DGDA et puis ça nous fait engagement et puis ça nous matriculer. Et voilà pourquoi depuis 2012, tout ça, nous avons la DGDA. DGDA est d'accord parce que c'était la matriculation de l'ISO. Pour pas mécaniser l'ISO, tout ça, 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 implication ya chef de l'État. Pourquoi? Parce que depuis tout le monde, Tokanesi tembele ya bandeko oyo ekoleka pamba te bakonzi ya Congo bakoleka na kosala nyonso mpona kosunga bango kozongisa bango na kati ya bato wana bango bato basele bambula ebele baengajaka bango te oyo mboka ya ndenge nini mpona mbala oyo tokanesi te bakozwa mpenza resultat ya malonga lokole ya Congo ndakisa yambo pasi pe mawa kutala kapi za makamba boye ezali ko salima awa na kati ya ngumba mokonzi Kinshasa kasi mpona mokomo lelo bapanzi sango ya journal télévisé likolo ya Congo tomeya komanyola na ndenge bayimboka to bana ekolo bana ya Kinshasa bakoma kodepase mingi likolo ya matanga tolanda Zambe aloba ete sima ya moto kolia mbuma na jardin de den ete utaki na mabele okosonga na mabele kasi likambo yango na kati nguma mokonzi Kinshasa ekoma likambo linene na mabota maye bazali kokufela ebele bato bakanisaki ete mukano moyembula matari azwaki ete soki ebembe euti na ndako ya malili ekende mbala moko na lilita na tina koboya badepanse susu nzoka nde na maso wana bayimboka bamondi yango pamba ndakisa lelo na kati nguma mokonzi Kinshasa soki libota moko ekufeli bakoki kodepanse kobanda $1,500 tope komata pamba te badepanse oyo ekosalama ekozala somo mabota mosusu bakoma kokota banyongo na tina ete baboya litoli na bato ya quartier tope ya commune ete balelaki ndako na bango malamu te obandi na sale ya talo makasi cercueil ya talo libulu ya talo ba uniforme mabota masusu kolia na komela ekoki kozanga te maso wana ezali po balakisa na bato ete ya solo balelaki ndeko na bango na lolenge ya malamu likambo ya pasi ezali ete ntango mutu azalaki kobela bafami na bakamarade na bandeko mosusu bamonanaki te na Kinshasa esika matanga ekoma lokola fete
wapi ba rendez-vous na makamuswa mabe e kuma kusalema ya solo maso mazali kusalema ezali malamu kasi yesengel boye balisu sote na maso maye toko suka boni kusala ya mutuya na muwe ezali mabete kasi ya pasi yete soki atambula ki malamu te nyonso bo kusala ezo kuzala peza pasi pe mapamba na misu ya kolo Yesu lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana. Tosuki sasa kwa nabiso ya poko alelo na ngambu ya ekipu nasionale ya Leopard. Pona kwa usa nabinete ba Leopard dam ya U de mweze 20 ans. Bazali ko senga lifuti na bango epa ya mbula matari. Bango bazali ko luba ete uta babanda ko beta. Kino nilo ezala bakambia mbula matari tope bakambia fekufa. Batu bazali ko kipe bango bazali ke. Tola na bango nabinini ya Olivier Ngongo. Kaimo kilibalo bakata ngonyoso ete oyo balingi basala yote kosalela yango pe moninga te bilenge ya basi oyo bozali kotala na bilili bazali bongo basani ya basi ya lisanga ya Leopard Dam ya U-20 kasi bilenge baye bazali peza na pasi uta babanda kobeta ndembo na kati ya lisanga ya Leopard kasi kino mokolo malelo batikala kozali fute na bango te bameki koganga koloba to tiyebisa bakambi tango nyonso kasi mutu azali kotala bango azali te kozokande mokolo malelo bazwi mokano non ya kotombola mingongo pona kosenga na mbula matari mingi peza na bakambi ya fekofa bako kakotala likambo na bango yoka ndeko abeta ki lokole pona koloba poyi ezalaka te donc boluke na biso solution biso tozala posa ya bwimi na biso tokobi mate soki bwimi na biso pesa ni te osa to sentir soutien gouvernement te pa event tomona ba ni balzo na pe o excuse nga ve beaucoup de respect en pesa na mama gouvernement ezabe gaza assiste pour la mate mi bal. Le petit éliminateur, moi, voilà mes balles. Coupe-moi, avant de la petite affaire, mon corps, une présidentielle. Ils ont commis la quatrième match, ni ministre, ni n'a ni dans la stade de mon avant. Mais la match na biso ba fille toza bana basi ba mama ba député bazali ba mama ministre ka finance ba yakata même pas kota la biso lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana bande ko balandi manaka ya canal Congo télévision mingi peza journal télévision lokole ya Congo na sango ya Leopard Dam et le succès mama soto lenga ki pona bino kasi soki ba sango ikomela ki bino na ndako. Bonjour, Sabon Matondo na mwana mboka Jules Olivier Ngangu oyazalaki na nzela ya kamera na régie finale tosungamaki na Christian Banjolo na réalisation ya Dudu Mutiri Anton l'homme de Mungafula chef d'édition ezalaki bongo Leticia Basingu na komona bango banso botikala malamu nga na bino tokutani kola poste mozali koya boboto bondeko pe bolingo omboka bi.